wana ezalaki bongo kokoti ya balomei mfumu kusukia muzalambana na lola nyonso ya nzela chef spirituel président représentant légal rénovateur ya religion africaine mokodi misala ya 1921 de mokambi ya bawunza banso ya religion africaine nde na bongo soki tosokola kokoti na bango maboko ngonga yotoki pete ya bino bana bazwa bilei ya molimo oyo euti na mpemba kalunga nde na bongo na botesi tokosenga na bino bokoka kozwa esika Kituka banzala mpanda ekiteleki ndambu bamona lika kasoma zola basalakisa mokati ya ngoma esukulaka muna kituka banzala mpanda ekiteleki ndambu bamona lika kasoma zola basalakisa mokati ya ngoma esukulaka muna kituka banzala mpanda ekiteleki ndambu bamona lika kasoma zola matondo mingi na tata mokeli wa bikela mobiso baye bapesi biso lisusu ntango mpe pema mpe bakobatelaka biso banso wuta eyaka biso na mokili oyo ya mosuni te kino mokolo tokozonga na bolekelaka bongo na mokolo mwa lelo matondo mingi na bandongo na biso banso bakilama bango basopamaka na ntina ya bosomi ya bayindo oyo kosala ete ntango biso tokomona bosomi bozali te lokota na etumba yango bongo bango bazala ndakisa ye biso tokolanda matondo mingi na bakoko na biso mpe na bayebanso balekelaka biso liboso pamba te kozala na biso lelo emonisi kozala oyo bango bazalaki lobi babatelaki baboti na biso oyo bango mpe na ntango na bango babateli biso biso mpe tobatela bayebako ya nsima mpo ete bayindo bakoka kosila te bazala kaka libela na libela matondo mingi nayaki mbavita oyo namikabaki mpeka elongo na bantasi mpona koloba mpe kolakisa biso ete nzoto oyo eza kaka na ntina soki bosomi bozali soki bosomi bozali te nzoto eza na ntina te kobundela biso bitumba yango ya bosomi toluka bosolo oyo eza na bomoi ezangi ndelo kasi te koteka bosolo mpona kobatela mosuni oyo mokolo na yango eza motango matondo mingi na ndengwa nzinga oyo na etuka monene bakutaka te na bopaka na bango mpona koloba na biso ete
soki babisili te bakopemaka te mpe bongo toyika mpiko te kino tolonga soki ekozala ete totikela bitumba bakitani na biso kasi biso tokunda te kino suka nakozanga kolemba batondo mingi na mbuta machwa baye balobaki ete ntango toza kobunda toyebaka nini tokobundela biso mpe toza kaka bato na kati na mokili oyo lokola mpe bato mosusu eza mpe basusu baleki biso bango bato biso nde bisalelo to mpe toyaka kotika baninga na balolenge oyo nyonso wana mpe balongo banso moto na ndakisa oyo ya ye mpo na biso bakobi ya etumba ya lobiko ya loposo moito tokoloba na bango nini ya kimpavita nemwa nzinga butamatu okoki matondo mingi makasi na bango mei zenga mama kimbangu oyo bandimaki nakolata lisusu nzoto ya mosuni konyokwama mibutuku misato fimbo ntongo nzanga pokwa mikakatano ya motindo na motindo pasi ya motindo na motindo ote biso bayindo tozwa lisusu mobikisi ote biso bayindo tozala lisusu na molobeli epai ya tata mokeli ote biso bayindo tomona lisusu nzela iye kokuba biso na mokili na biso mokili mwa botata mokili mwa elonga mokili mwa lobiko mokili mwa mapamboli mokili mwa tombwa mokili mwa bomoto oyo ekosala ete biso bango tozomona na lelo eniatelo ya basusu lobi tovanda na ngbende ya bokonzi mpo totambusa molongo solo mpenza tokoloba nini na bango mei bomutu bango bobele ekoki na losungu Betanga maboko wana eza ya kozinga te na ngomba oyo eza maboko ya ngani eza kotikala banani yongo te kengi mpe obetaki mpe beta matondo mingi na bangunza mfumu kimba matondo mingi na bafumu na biso matondo mingi na banengwa ya bangunza basejeka basejeyaka na kandidanso ya bimbuka ya bilongo ya bakabu bamfumu avula
bombi misolo bakali mabongisi bakambi banso na biteni biso bozali na maso maeboza kosala kutumo ikote mosala moye mokoka bongo okenda liboso mpe tokomisa ngo na ndomba ya bilaka matondo mingi na bambuta ya mpungutu bango na bonzele nete na bino matondo mingi na bapondo akala pondo ya sika miselele likula ya mfuta mobangi ya mbuka lokuta bayebakola na ebasi ya sila matondo mingi na banongi na biso mikakatano pasi kutu moi komikaka mbeka mpona kononga na biteni biso esala ete mayema solo ndenge maza kotambola makomela makambi bongo makoma komata mpe na biteni oyo yango esengeli komata matondo mingi na basalisi matondo mingi na batengi matondo mingi na baso na mosala ya moko na moko lolenge tozali kosalela yango oyo eza kolingisa ete ntombwa ya mosala oyo emona matondo mingi na baye babotami lelo to baye bakomeli biso lelo koya na bino ezala kobotama na kati na libota mpo tozala na bino elongo na etumba kasi te tobotamaka motango boye basusu bazonga matondo mingi na batata banengwa bilenge mpe bana banso baito yanoli na mpela na biso ya mokolo mwa lelo zomi na mibale na manaka ya bapaya ya sanza ya mibale na mibu koto mibale na tuku mibale wapi mpona biso ezali kosukisi bongo sanza ya mitano oyo lelo ezali bongo mokolo mwa tuku mibale na mwambe bopemi bwa sango ya sanza yango ya mitano ya mibu mokama na tuku misato moko wana elingisi ete sanza esili biso toloba na banso yango boyei bolamu esilisi biso sanza oyo ya mitano lelo mokolo na yango ya kosukisi mikakatano kokoso mpe botuku to mpe bongo nini na nini ezalaki konyokola biso yo sanza ya mitano kenda na yango na mai ya nsaya akende kobwaka yango kuna na luka ya memango kuna na njili akenda na yango kuna te na ebale ya kongo te na mbu nyonso mikakatano wana amemango na mikili ya poto kuna epai ya ebale poso pembe ngenda kasi mpona biso ezali biso kokota na sanza ya kotoba wana kobanda ngonga oyo tokei te pokwa na biso tokende kobima lobi mapamboli ya komakalunda ependela bino baponami mpe babundi ya pemba kalunda na balolenge mpe na biteni biso biyebozwami awa na kati na libanda na biteni biso mapamboli mazala na bino mazangi ndelo bozwa ya ebele bomata se komata kasi bokita te bokolona moke bokopikola ebele bisika nyonso bozala lokola nzete ya safu baloni moi makasi bato banso bakokimela bobele na eteni wana bomoi na bino nzete balona pembeni ya ebale akomonaka elanga ata mbala moko te na lolenge lona makanisi mpe maloba mabe mpona bino mai basopela libata ekokota bino ata kokota te ekotola bobele tekoko kimi apembaka longe ezala na bino maso mazalaka malamu mpona bino lusalanga lukelanga lubwabike lubwabingi luliatatitiki kwamba matansi kitoloka koluluka kosibwandilinga mizangulwanga tansika lukulu lwaniko bimbinda bibindu kanga masiongi mazengusulwanga kakomi vengu mukanga umbu ditata limonike liwakananga ntamuza sonsolo muna beno yengekieno
Yenge kieno, nachoka pesa pende kwa yenge, tunaiko kolombo kwa hiyo. Balongo ke, lelo tobengami masolo mokwata wakosikisa sanza yango ya mitano kolandela manata ya makalunga tosenga bolikisi tobongama tosala maso nde wana mokolo mwa lelo ezali lisusu mpo na biso bokasi nini oyo tosalaka mokolo na mokolo po ete baye baza na niongo baye bazangi koyeba mpungutu bango bayeba makambo oyo oyebi mpe bambeba na yo malamu oyebi mpe ezaleli na yo ya mabe to badefo na yo oyebi yango tokolikya tata ndengwa lokola eza masolo tokosenga na bino banso na mwa ngonga ngo tokosolola soki todefi lopoto compteur à zéro pendule à l'air elingi koloba tiana na moto na yo tableau ezalaki na makambo se lokola olongoli siko nalingi na tia oyo ekokende kobakisama na oyo balongoli wana na tableau toyikoki kotanga oko esi ekotoki na motu evandi balongo ke tozala mosala monene na bayebakali bizaleli na biso mpona lobiko ya bayindo bankengi bolonga na moi lopesika pio mpo oza ya kotelema na masakisena soki oza ya kovanda ovandi na moi lokolo ozalaka na kinonga te luka te eloko kotia ngonga moko na motu kasi na bandi towumeli mpe ngonga molai ya kovandaka na moi linonga mpe ezalaka nango soki toza kozwa yango te bon matondo mingi balongo ke toza na kosala monene na mayematali bizaleli na biso na bangambo oyo bayindo bazali na yango e na bafutuka po tokolikya ete na ntango nyonso tovutukaka tozotanga bomoi na nzela losambo balobi yina nanu yango mokili oyo outi bongo balongo ke sala makasi mutuno ya molimo akola bongo mpo ayeba kokamba motono ya mosu tata ndengwa lelo obuki mbangu ake kofunda anyokomi nanu yango mpo na biso bayini mpo tozwa molobeli mpe tata mokeli mpe ye obuki mbangu andimama mokonzi mpo na bayindo mpe convention elingisa ye akende kosenga
na tata mokeli wa bikelamu biso kolandela convention libération ya bayebanso bakangemaki na boloko. Elingi koloba boye ntango biso bayindo po boloko oyo bayindo bakendeke toyebango malamu boye kobanda zinga nku andimi batene akiti elingi koloba lobi tondimi siko tokoti na eteni ya bofuti niongo. Na ntango yango wana moto moyindo akomi mowumbu, identité ya kiboyindo elongwe. Ntango oyo nzinga nku alobi babatize bayindo banso elingi koloba andimi te colonisation kasi andimi esclavagisme. Bon, colonisation ebele balobaka tozalaka coloniser. Na terme ya convention biso na bamindele biso totikala te kozala coloniser kasi biso na bango tozala kaka esclavagise. Bango nde na ngambo na biso na ngambo na bango nde bakeli bakoloni epai na biso me biso bayindo na mobimba na biso tokei bowumbo bisalelo ya mindele tokolimbola bokeseni yango esclave na parce que coloniser esclave na coloniser na lolenge wana biso esclave tokoti na mowumbu elembo ya mowumbu batekaka ye nde wana sikoyo bakomi koteka biso mpe komema biso na Amérique po tokende kosalela bango. Alors l'Européen balo monke na ntango toza kosolola mozala na bokebi makasi soki omoni pongi ebandi kozwa yo telema ata komigobola omigobola mpona oyoka mpasi wana elongola pongi eza na ntina makasi bosilisi bwa sanza ya mitano bobandi bwa sanza ya motoba bobandi eleko mosusu mama babongiselaki biso na ntango mindele ntango bakei bazwi mabele ya Amérique mabele wana ekomi ya bango na bongo bakuti bakolo mabele bayenka baza wana bayenka bakotikela bango te mabele wana bazwa yango bongo bakobunda. Alors mindele bazwaki mokano ya kosilisa bayenka wana wapi bakomaki kobwakela bango bamaladi koempoisonne bango na balolenge nyonso ti bayenka basili bao baresistaki ya mwa moko mpona kolakisa elembo te peuple moko azalaki awa bazaka kama ndambo moke mindele bakaboli Amérique mindele ya Europe bakaboli Amérique oyo mabele ya Espagne ya roi ya Espagne na
représentation. Oyo mabele ya Etienne Boye, oyo mabele ya France, oyo mabele ya Angleterre, oyo mabele ya Allemagne, oyo mabele bato boye bongo. Italie, dans bamboka nyonso ya Europe na représentation ya 12 tribus ya Israël. Kuna na Europe bakaboli mpe baeta yango mabele yango lolenge wana na basu-eta na yango na kati donc na ngapu ya baroyaume na bango ya Europe nde esali au moins plus de 50 états kuna nene donc oyo azwaki des colonies kolandela position ya bango ya nini ya Europe elingi koloba na biteni mosusu roi famille royale ya France par exemple bazwi eteni mosusu mpe ya population française sikosangisi ekosala ke France anga kose retrouve mbala mosusu na 2 to 3 états na kati selon bafamille na kati ya famille royale yango eke kobota baeta ebele kuna alors population ekowuta wapi donc toloba main d'œuvre oyo bakosalela misala kuna nde ekowuta awa nde babandi kokumba siko baesclave na bango me baesclave wana bandongo ke baesclave wana nyonso ya Afrique bazodépendre na Vatican ingeta parce que pour Afrique ekota na bowumbu papote Vatican de azwi ba représentation ya catholique na chaque mboka yango bokomona lokola Portugal azalaki moto ya liboso akomaki awa parce que na Europe ndenge baza bongo bazali na catholique ya Portugal catholique ya babelge catholique ya bafrançais catholique ya baallemand catholique protestant mpe aza na oyo ya ye bongo alors Allemagne aza na parti moko ya protestant parti moko catholique Grande-Bretagne aza plus protestant que catholique bongo donc ntango bazokabola bongo mais Afrique po baeuropéen bazwa yango bamissionnaire nde bayaki donc lokola bamissionnaire bango bato babaptize nzinga nkuu bakoti donc Afrique ekomi na dépendance ya Vatican mabele ya Afrique mabele ya Vatican nde sikoyo ntango bakolinga kokabola Afrique chaque royaume ya Europe azali na eteni oyo ye akopesa na Vatican Vatican permettre ya kota yango ekosala ete awawa ti ndenge bomoni église catholique ndenge aye na kati na Afrique baye bongo awa na Congo ndakisa tozongi na liboso na ngamba liboso lokola baportugais bato bayaki liboso na kati na bango okomona te ntango babatize bato ya liboso bapreno bazwaki ezalaki ya baportugais bongo don Joao don Henrico Ndombolozi don Bastião dona Maria dona Ngalasa bongo don Pedro dona Teresa do François bongo sikoyo maye monanaki rapport na Vatican
Ndebongo sikoyo ba Italien bakoya, ba Hollandais bakoya. Ndebongoni sikoyo ba Kongo lokola Luka ebandi kokota sikoyo. Bokoka na histoire ba masore bandi koyao, ba kaniseta ba yao. Donc, Europe a salaki na kamone ya ebele. Basilisi baenka. Po mabele wane koma ya bango. Et bazwi esclave bakei do biso bayindo tokei totongi Amérique et comme grande puissance. Technologie ekoli. Totongeli bango ba immeuble na manaka ya mokili neteni ekomaki biso bato tosali ascenseur ya yambo biso bayini baminda ya électrique téléphone biloko nyonso biso kasi malheureusement na boumu alongoke ntango bandeko ya Europe o bakomi na Amérique. Kuna na Amérique banani bazosomba biso na Amérique. Bakolon ya Europe elingo babato ya mbongo. Bakolon, donc kolon eza ebengeli ya baeuropéen ya bato ya mbongo. Et bakolon wana nde bake s'installer kuna alors moto na moto akeli groupe na ye colonie na ye donc ningelo ba groupe na ye lelo tokolikia na bino bato botangaka français pe bolandaka ba information mbala mosusu tokoki koloba match moko ebetami supposons Congo a été kobeta la France. Mais groupe, la Congolais, pour ba monani na France kuna, ba obenga bango banani. Colonie congolaise. Bongo, tu vas même les coloniser bango na ngonga wana. Hein? Kasi obengi colonie congolaise na France. Bazo coloniser bango te. Nani colon azwi bango maître, ninga bakaka regroupement. Bososeli sikoyo. Sikoyo bango ba regroupement wana lokola bazali na kokambeli ya colon. Nde balobi colon était. Lokola Jules Valentin bazaki ba colon. Hein? Obayaki awa. Donc, colonie ya yambo ezalaki nanu na Amérique. La colon ya Europe bakei na Amérique bazwi bayindo mutu na batuna na ye. Bazwi kosombaka biso lokola nde basombaka bantaba na Mariano wana. Bakomersan ya bato na bakomissionnaire neta komona kawana na Mariano bantaba bazoya bakomissionnaire batelemi wana mpona koyamba bantaba mutu na mutu akakangi kitende na ye biso siko bazali kosala mutu na mutu atumbaki libende ne ya moto ndenge bozokita kaka na masuwa oyebi nde batiaka libende ya ngombe neta bozokita wana bazowela donc soki atie lettre par exemple F si ma welela tango bakosilisa siko babandi kotala bo baza na lettre F ya monsieur Francisco ozomona oyo baza na A Antonio bongo bamamiki bino ata ozoganga habeni ebonwe ebamo atatu so zikaki te so kotaki na eleko ale bosilisi wana mutu na mutu azwi oyo ya ye nde sikoyo bake koteka
kuna peze pai bakolo bazali. Donc bakomissionnaire bavandi groupe moko ezali awa oyo eyaka kokangela awa. Alors en tête eza basango. Bato nyonso bakendeki baptême. Bato nyonso bazwi baptême. Bango wana basi identité ya buumbu. Ale masuwa. Bake Amérique. Bakomissionnaire bazozela kuna. Bayambi. Donc mbongo bandeli. Awa. Ndebe barabe lere badécouvrir mbongo wana. Bango pe baye kokota. Bango bakomi kokangela kote ya est kuna. Mosusu bakokita na bango baketi côté Afrique du Sud oyo bazobenga na Cap de Bonne Espérance baleki. Donc kuna ezalaki na bastation so bozuzi besclave bozokende na bango boza na babisika bobanda mpe kotelema. Donc si bozoyoka Cap de Bonne Espérance il faut boregreta. Donc espoir mpona bango mais mpona biso te. Donc, le comptoir, il y a peut-être la Luanda, Lobito, Tianfumu, un mois de la Tianfumu. Bazote qui ça? Ok, il y a une cabine de Bazote qui ça, Pointe-Noire, Bazote qui ça. Donc, Gabon. Si il y a Gorée, Mali, partout, donc tout autour, Rwanda. Alors, on est basé dans l'esclave, bazo na bango na kati bazolia baye bakomi na sika donc eza na bisika oyo batelemisaka bango bapemisa bango wana bapesa bino mwa bamai balesi bino mwa biloko mutu na mutu bazosaka biso nde basakaka bambuku ezalaki somo ya motuya tolingi tolikola neteni wana la colonie et salemi kuna. Voilà na malamu Voilà na malamu. Tango sikoyo bandeko ya Europe, ya Amérique, bamoni te fo bakabona na bandeko na bango ya Europe parce que bango bazwi pe misolo na bango, bazwi pe mabele na bango. Akomi na mabele na bango, bayenka baza lisusu te. Alors, la sengi ba indépendance na bango. Mais ba indépendance on a ba senga ki na moko te parce que ba moneke na moko ba kolonga te ya mona basala ki groupe basali ba état fédéré de bomoni basangi sisi koyo États-Unis do basangi si ba état. Ba royaume ezalaki na Europe. Na Amérique ezalaki ba colonie, ce qui veut dire ngelo ba mabele ya ba européen na Amérique. Osomoni o bazalaki kuna bazalaki ba gouverneur sikoyo eyekokoma ba état elingi koloba bakei na république eloko ya bato nyonso nde sika wapi ebotaka makelema bokonzi na ntango wana eza susu te o yo roi na biso te yo oza moninga oke kogere yango wana okomona na lelo na Europe bakobenga te François Macron na France babenge sous sa majesté te bazobenga ye monsieur Macron parce que c'est monsieur collaborateur mutali kelemba collègue yali kelemba alors ok aïe bayenka bazangi mabele bayenka bazangi bato bakokoka kobunda na baeuropéen te parce que monde spirituel bato nyonso bango basilisi bake na mokili ya molimo bato oza roi babomi yo soko lingo ya kobotama roi nzoto kozwila wana eza te alors faut luka soit tokota na lion mais oui tantôt na léopard to na baoba to na okume soki ezali tokoti ata na ngolo eza pasi
Et ça passe kozanga bisika ya kosala incarnation parce que ndenge tozaliawa tosincarnaka bao bazalaka destiné ya kokende na banyama bazali oyo baza destiné ya kozala plus na bato na kati ya bato ezali baoyo bazali plus na bokonzi na makambo ya kosala oyo bakoki kosala sikoyo na banyama eza na kategori mobimba ya milimo oyo ekendenge na banyama mais sikoyo soki basilisi bato kikanda zole alors mosuku koko kozala ndenge omanzanga tala soki okoti na mosuni ya kambanyoko okende osukela wapi me bino te bino bokota kuna te ezaka ndakisa lelo le mosusu belesi balia yo atoye 15 fois soki eza bakolia yo te ozwi chance po balia yo te okekota te na likorodo tata mokeli na kati ya natire akokela milimo ya bato ekotaka ntina banyama bongo ndenga koko na ngai ntango bandeko yayelaki na likelele oyebi lisolo wana te ebongo si okokamwango kamo te mais lelo soko oye moto eza chance nde esika siko toyini tosololango malamu bien siko ntango bandeko wana basali bongo baeuropeye mpe bavandi epa na bango baroi ya Europe bavandi lokola bango basali ndenge wana loko biso tokangi afrique mpe ekomi ya biso siko na ntango bango mpe afrique ekomi ya bango il faut bakota na même chemin. Il faut pas réduire l'Afrique d'abord, bon, en Europe, pardon, en Amérique, parce que nous sommes esclaves. Pas diviser Bango, pas sali Bango lavage à cerveau, pas tchaka Bango, pas mélange. Quand on est en Amérique, les esclaves, nous sommes ça, Bango Kobina. Nous sommes Bango Melissa, Bango Masanga, Balangwa Kakata, Bamela Kababangi, nous sommes des esclaves. Bon. Et chaque fois, bakotia bango songi, bayinanaka, batekanaka. Ce qui m'ont pas dit de Kadisabi, est-ce que vous avez tête aux oignons quoi? Hein? Ah, le bâtiment bâtisseur. Ce que vous avez dit, moninga, bakopé soprime. Sérieux. Sikoyo na kaboli Afrique. Comme Africain balamuka te. Sorte biloko ni babadolesa ba Africain. Hein? Ngambo nini bakotindika ba Africain? Eza ngambo mabina. Biloko nyonso kobeta baponda. Chaque week-end, les habitants basambo mutu baza organiser yango. Po bayindo bamipesa lokola bako exploiter bango lundi, samedi bosilisi bosokoli bilamba, dimanche boke messe. Bino nyonso po bokenda messe po boyoka mateya oyo ekolakisa bino pongi malamu. Mpona sango akoteya bino kaka mobola eza malamu, ata bazobeta bino bondimaka kaka ekosala eloko te. Bino lole ezozela bino soki bosilisi wana mpona bana classe basala bango kaka na kati ya ekole bazolakisa bino kaka masano ingeta basali baexaveri basport bajekoka basali masano bamikolo bobetaka bambonda bobinaka emabina bokobanda kobina makasi mingi bobina kota luketo bafuta bongo babinaki malamu bokomi na bizaleli
ya kolangwa. Bokomi na bizaleli ya kobina. Bakote ya bino balobi mpona kolongola mingai malamu. Il faut mela kolangwa. Ati bino ezaleli ya koyinana. Bati bino ezaleli ya kofingana. Okoko sepela na ndeko na yo te amata. Eze ezaleli mondela tieli yo. Baforme yango na bekole. Na bamasano. Sima nango bazweli biso manaka basilisa biso. Donc bazomona ba revendication bayabi kakanga nyonso ezalaki. Ndenge bakoteli biso bamaladi ya lolenge parce que soki tozwi nombre modele akuta na nombre oyo tozalaki ntango yaki pavita baye tozalaki réduire au moins na 70%. Omoni mokolo bokoyoka bahistoire na biso malamu na tubela ya bamindele bato mosusu akolala na mabele na ipe bamosusu na selebao abandi konyokola nzoto na ye kuna mpo ya komona tomokimbangu na bongo kongo akolinga koya ya kotelema te ningeta nani bozwi état de conscience na mosala monene tomokimbangu asaleli biso mindele basali manaka ya kosilisa biso na lolenge tozala te me bango bazwi Afrique ndenge ongo na lolenge bazwi Afrique bango bakozala grande puissance en face ya baasiatique dans le continent africain il faut elimwa mpona nini il faut elimwa balongo te na barasi nyonso tata mokeli akela race oyo eza peto ezanga dérivation ebimela na quelque part te eza kaka biso baye nyonso etikali eza badérive sangisa oyo na oyo te bimisi oyo sangisa oyo na oyo te bimisi oyo sauf biso yango wana bomoni babotaka biso te atosali mélange nyonso babotaka biso te parce que bango nde babimi na bamélange soki ozwi moto mwindo osangisi na oyo akobimisa o kuna ozwi o kuna osangisi me biso bon alors bayebaki ke mokili ekozonga na maboko ya tata mokeli ntango ekozonga na maboko ya tata mokeli ekozonga na maboko ya moto mwindo et soki ezongi na maboko ya moto mwindo akozonga kokontina ya mabele na ye nzoka biloko nyonso bazosala na mokili ezowuta wapi na mabele me mabele oyo ezali kocontenir nzoto mpenza mobimba parti ya makasi ya bomoto ya botata mokeli mabele ya Afrique mabele ya Afrique alors soki bazwi yango eza convention spirituelle soki bazwi yango mabele wana esili tata mokeli akokoka lisusu te kozala kolo ya mokili bongo ozalela nde eza mpasi na yo mutu moko oyo osalaka trahison eza mpasi na yo mutu moko ozalaka teti na makambo na bible balobi guerre ezali entre satan na tata mokeli bongo et après bakokanga satan nsima na yo bakolibere ye lisusu donc situation na monde spirituel eza matata eza matata nde wana sikoyo mfumuki mbango lokola aza suka
ya bowumbu esengelaki alors lokwa tobandaki kolikola nanu siko mindele na Europe ntango baza koextermine biso awa baye kosala lisusu bakoloni awa ndenge wana bakolo européen nde bayaka awa ndenge balonisaka bakoko kuna ndenge balonisaka coton ndenge basalaki balonisi bakafe baye mpe susu kosala ngwa bozomona me siko totuna bango kafe bozwa awa eza na kafe moko babengaka arabika bongo ezosupose kolobaki eutaki pa barabe ese barabe bazalaka ta na nzetango ya kafe bakozwila yango wapi parce que désert esalemela bango wuta Adam na Eve me bapesa nkombo arabika nini tala eza na masolo ebele ya ebele parce que bango bazalaki na ezaleli soki moto adécouvrir eloko wana epai na biso bazwi nkombo ya motu wana nde bapesi na nkombo ya eloko wana nkombo ya sepeli ndenge bozomona bayoko koso bakombo nyonso na mokili adamu tapesa basi wangila ebandela pa barabe te ebandela epa na biso on a saisonné un peu du sel elingi tolobaki kosaisonne moi mungu bata français nazotuna tosungana elingaka koloba nini kobwaka mwa mungwa bongo kobwaka mwa mungwa wangile pa na bango batutaka to bamwanga siko kombo wangile pa na bango mpona kosala nini onyango po baza na bango nango te baza nango te balongo te nde bakeli bakoloni awa basilisa sikoyo mpe biso bango bavanda bakobanda kokanga kaka bolanda malamu mabota nyonso oyo bazali na makabo selo badon ya invention ya création moto na moto kolo na kolo aza kokanga bango mpo na ye abokolaka bango lokola bibwele babotanaka atiaka bango na bausine oyo ye azokela wana ayebi ke bakobanda kose reproduire bongo alors baoyo nyonso bazali ke bakoki korevendike bamosusu baza bambolongolo il faut kosilisa bango ndenge wana bakotiselaki biso bakokolo nyonso kasi sikoyo eloko tolingi toloba na biso bayindo na ngonga oyo lelo na masolo na biso bumukimbangu ntango balongi bakepa tata mokeli basololi siko nga mfumukimbangu lokola na longi esengeli siko bokonzi ya tata mokeli evanda na mokili ya mosu bongo mokili ya tata mokeli esengeli ya kovanda na mokili ya mosu elingi koloba siko mokili ya tata mokeli fo ezala na bato na bango na bato ya tata mokeli awa me bato nyonso mfumukimbangu akutaki bango nyonso lokola bazalaki na bapreno baza baesclave alors baesclave nyonso ntango bakufaka moto nyonso aza esclave awa na mokili ya mosuni
Quand vous êtes dans le molimo, automatiquement vous allez considérer toujours esclave. D'ailleurs, na croix na yo, il faut bakomi kombo na yo. Kautu kilao, ingeta, maza moumbo, nete nini, nakomi François, et bien koloba. Christianisme. Non, esclavagisme est un spirituel. Il y a un temps que vous avez un boloko, donc n'êtes kozo kende. Il y a un temps même il y a Jésus. Bah on ne soit pas qui plus va comme les Romains. Hein? Ingeta. Parce que même Jésus, Ayaka, Emmanuel, Dieu parmi eux. Mais petit esclavagisme, à toi qui compagnie. Jésus, il y a Dieu Zéus. Je comprends ça la nyonso. Alonga. Abunye tumba pendant 3 ans. Na musuni alongite, yangwana tango apati likolo ya Anne, akoti Ozana mwana ya David. Bongo. Donc, à côté le roi à Jérusalem, mais il fallait que le détrôné Hérode, le col à Moussuni, à Longité, à Longité, à Modébo, de accueilli le temple. Alors, temple, le col à Kende qui va dans le temple, le col les représentations spirituelles, c'est quoi? Et ça dit que, tant que Outa Kikakakuna, à Zongi, Moussuni, on a fait ça l'année. Comment dit? C'est pas Kandi. Basambisa yeka nesika moko. Est-il le roi des Juifs? Bongo. Question mobimbezo tourner kaka wana. Etango alobi ke bolobi yango ingeta. Azali roi des Juifs na musuni lisusu te mais na molimo. Parce que na musuni a échoué. Nde bazu couronne royal. Na musuni bazo latisa ya dicho. Mais na molimo akomi mokonzi ya bango bayuda to ba israélite nde kosala sikoke ntango akozonga na mokili ya molimo lokola longi na ngambo ya molimo mais na musuni bososola bien aéchoué parce qu'akoma roi te kuna siko na convention na divinité gréco-romaine nde kolingisa ye ete bapesa ye autorisation ya kokende kozwa bandeko na ye oyo bazali na prison spirituelle par ignorance. Osomona oye sikoyo na bokonzi na ye anyokwami mpo na libota ya Israel. Sikoyo lokola anyokwami mpo na bango asombi pasi na bango eza lokola asombi déjà prison na bango. Alors fo bapesa ye bato na ye. Bozososola. Bongo, sikoyo Yesu a libéré Batouana, a ici bango bon bozonga na ba famille na bino. De Batouana bazonga. Que siko ba Romain ba koluka ko silisa force na quantité ya bato ya Israël, Batouana bazi protection ya bakoko na bango o ba uti na mokili ya molimo libéré par Jésus. Ososoli bongo. Mais na mosuni esclavagisme ezo continuer. Parce que parce qu'on continue comme un prénom dans le grec et dans le baron. Alors, si on peut dire que vous avez longi, si vous avez commis mon conti, et pas une ambition baïndo, dans mon kilamoli, mon siko, il faut obligatoirement libérer. Donc, Europe spirituelle, christianisme, il faut libérer baïndo et batanga mikuna na boloko, parce que mon conti na bango aye. Alors, va libérer ma commune. Ils sont baillés. Pour battre la biso, le programme il y a extermination parce que si vous avez temps de pousser la pembeni à indépendance, azaki na manaka mususuke mutumwindo akoza na susuke na mukilio. Esika nyonso komona mutumwindo azali na maboko ya Mokosopembe. Mutumwindo akoki kozala jamais
libre même ndenge tovandi boye. À moins osalaka epai na bango. Soki osalaka epai na bango te oza kaka kizengi ozowayawaya na balabala to liboma. Nde ndenge bomoni basali programme ya sida na 1958 bakotisi sida po tosila. Mais soki toza protégé ezali mpona mfumuki mbangu. Alors tata ndenge nazongi na motuna ya mokolo wana yo oza te oza modeko natia kaka olingi obala nazongisa motuna me natiaka sika olingi obala otie date ya libala bokomi vendredi bilamba bopesaka epa tayere atonga moyibi ayibi yango lotibola moke na ntongo mokolo ya libala na bilamba ya yo mwasi na ya mobali moyibi akendeki na yango na basapatu biloko nyonso natoni fete ekozala to ekozala te ebendi mindondo siko moyibi wana subengaka na koyiba wana te atikali kotika madesu na pondu me ngombe nyonso amemi na bakoni yake na mafuta amemi bakazi ya biere mpe bokumbisaki na depo amemi siko bolamuki samedi na tongo ye mobali nanu kolo fete bongo yango mpo odefaka na kompani tata na bino mpe okokokende olelela se azwa pension otala mpe na famille motu mpe akoki kosalaka likambo aza te donc pas ba téléphone manelo ba bengi alors siko tokosala ndenge nini oyo mpe akokosake moto akufi eza ti ondanga kondima kufa mpo libala wana ezala te aza mpe te me moninga moko bokola na ye alokaki na esango te me na ntongo wana azwi kaka makanisia ya kotala yo akuti yo abeti porte akuti yo na kanape olamuki ozotala ye lokola mutana kwiti mpo ozokana nakende komela na ngai droge nasala nini me ekozala ndenge nini mwasi pesi awuti obenga malamu otindelanga elambango deja na ba 11h na mizalela nango siko obengeli moninga wana lisolo wana moninga alobi wi komitungisa te naza na mbongo moko nakanaki nasomba lopango na makampagne me namoni fo nabilisalo moninga wana ndinga sombasomba biloko nyonso osongela bilamba kaka na mokola okaka na ngongana feti siko mpenza ezongi feti ezongi abibe mpono ndima briki mosusu yo moko mema ya mbongo ebike epai ozosepele epai oza na mpasi na motema ti okozala na kati ya fete okozala ndenge nini bemotion na bemotion nakaki nazala ndenge soki moninga wana siko mwana liboso kobota kombo ekozala ya nani balongoke
mwana ya liboso akobotama na libala wana kombo ekozala ya nani? Mpona nini ya moninga wana? Me mwana liboso abotami opesi kombo ya tata na bino. A comprendre yo. Mwana ya mibale kombo anoko. Mwana ya misato ya mwasi mamane. Mwana ya mine ya moninga mosusu bokolani na classe. Mwana ya mitano opesi kombo ya moninga moko ntango bozala kosala nzambe apesaka yo bili. Ye ntango sikoyo bakendaka voyage mokolo aye aya kotala libota boyambani bakombo ya bana ata moko ya kombo na ye eza te atala mpe mwasi age asi akomi na ménopause. Bisolo wana peke moninga asunganga asalanga boye ayokango ata koyoka te baba ayoka kaka ke ye moko asala makasi libala wana ezala moko mosusu soki mitakatano yeli yo ata ozangi transport mamatondo mingi nasiko mfumuki mbangu tata na bino nde tobai mokona aza na boloko mama na bino moboti na boloko mfumuki mbangu siko ake kolibere bango na boloko wana yo obotami nanu te sikoyo bango babimi na boloko babanani baboti yo grâce ya nani po libere tata na mama sikoyo nzoto yo oza nango grâce ya nani meme linzaka wana ozolula onolola yango grâce ya nani soko ozosolola na motu grâce ya nani soko olati ata chemise grâce ya nani parce que soki nzoto wana mfumuki mbango asala te baboti bazala libere ata olinga kozala na chemise spirituelle na mosuni ana nangaka lula yo ata osombi kiti ya nani na mfumuki mbango donc nyonso oyo ozali na oyo oza na yango nyonso kolo nango nani yango ozomona meme mpo bato bakoma baministre eza kaka mfumuki mbangu na convention spirituelle yango bomoni Jean-Marie Vanep azoloba na bino bayindo baso à travers le monde. Tant que vous allez les méconnaître, sachez-le que l'Afrique ne s'en sortira pas. Parce que bozali conventionnel bino bobima na boloko bino koza kovivre na kati ya Afrique parce que eza na mfumuki mbangu oyo alongaki etumbaki koreklame bino epai ya tata mo babimisa bino pozwa ngonga ya koya kobatela banzoto ya mosuni po epermetaka reincarnation ya bayindo base reproduire bazala na kati ya mokili tata mokeli azala na esika ya kosalela mosala na ye. Donc sans libération wana bino na mokili ya mosuni bokozala te mpe bokozala sans œuvre. Même soki ozali osili baku ya kozala œuvre no ekozala te bokotonga ta ndako bokosala te eloko te. Donc mpo tozala ata ndei nazoloba boye nasili mikro boye mpona mfumuki mbangu aliberaki nde bao wana babotani mpo biso nyonso tobotama lelo. Suite ya baniongo wana suite ya convention wana nde balobi sikoyo bino botelelisa sikoyo mokili oyo ya mfumuki mbangu parce que
identité oyo ekozala epai ya bayindo ezali identité ya mfumuki kimbangu. Mfumuki kimbangu moto azopesa ordre bosalelanga oyo bosalelanga oyo. Me mindele bakosala nyonso na mosuni bino bozalaka anti mfumuki kimbangu. Akosala nyonso nombre ya balibre na mokili ya molimo ezala moke. Parce que l'esclave, tant que bazoya, bazoza ordre ya ba maître na bango. L'esclave wana tant que bazoya, ezaka kana kwa tozomona lelo. Hein? Toza na politique awa. Bato ba utie pa ba mindele tant que bazoya. Est-ce que par contre maintenant d'abord attendre réconciliation. Mindele ba lobby toza na posa kuna élection wana to kondimango te. Bato nyonso baza ba esclave ba mindele ko banda na l'église. Bano bana bango ezala kini. On a vérité désir. Hein? Tira ba mbongo ba lobby yango. Mais mbongo baza congolais. Bongo. Mais ça esclave na kati ya église catholique parce que église catholique awe ça boumbu ya bayindo. Akosala kaka musala ba maître na ye. Bango nyonso ba musela. Akosala kaka musala ba maître na bango. Ekozala anti boyindo. Bakoninga te bayindo basangana maître atindi. Ndenge wana pe esprit wana même esprit ya malula soki eye lelo akoya koinspire yo kaka nzembo ya mabe oyo ekoloba na yo bongama okende no na lola boya mokili yo zolobo naza inspiré nzoko biteke esclave moko awuti kuna parce que soki oyo awuti mpemba kalunga aye koinspire yo akoya lusiandama Kadi kana pembe sitas. Ya même ça bino boyi kampiko parce que ba mba programme. Osamo. Mais bango esclave ya molimo tangu bakoya oh bino konyo so ekotikala. Balomoke. Vous êtes dans le poste sur la table de casse, mon bon. Donc, ça c'est la masse. Alors, il faut que les gens n'a pas malien, pas sénégalais, pas nigérien, pas l'Union, ce n'a pas une de Bazan Amérique, les lots qui Bazan à Bomboy, pas commis par président, pas ministre. DG nyonso c'est-à-dire grâce ya promoki ba mutu asali ke banzoto ya bayindo ezala parce que soki banzoto ya bayindo esila hein mutu akomi ministre alingi kosentarne na nzoto ya nani lingi ezala te alors nzete nini bino boyebi eza ministre nzete nini aza général eza te. Donc, mon livre, dans le nzoto mobimbe sika kende kokota soki bakoti basakouple moi natango azo formé nde nzoto molimo aye parce que akuti nzoto oyo akoya alors moke nakotangi na christianisme ango balobi na Elisabeth akobota mifazona nuzeni balobi na Marie akobota fazona nuzeni sikoso bazwizemi te parce que bisaka eteke yezo yo kobota me balobaki nini mwana yo kobota hein ndi akozala mokonzi likolo ya Israel mpona nini po ekozala molimo wana ya koko na bango David nde ekoya kokota na nzoto wana bozososola bongo yango wana akosala makasi po azonga na kiti na ma condition peuple azala préparé. Tango bozo yo te pa na bango ke nyonso e respira ke pa ina bango na mindele nyonso. Parce que ça bango ke biloko nyonso bango bazana ngo faut ba pesa ngo le fumo pa ya
mutu na bango parce que bayebi que grâce na ye nde bango bazali. Alors biso nyonso toza nango atoza na mesa, atoza na kiti, atoza na motuka, atoza na nzoto, nyonso yebaka ete soki oza na yango esengeli opesela ngo lokumu na mfumuki. Parce que babeteli yo maboko na nzela dan. Mais pour monani, mais pour no monana, mfumuki mbangu. Siko awa nani atelemia? Awa nani atelemia? Ozo monete? Kwani? Mais pour la toute autre. Est-ce que vous comprenez la langue pour vous parler? Botika nazala fier na longa ki etumba mpona bino me mawa omokimbango amona yo oliosalela suki oyo ya tata mokeli epai na yo fier okoyi kosalela suki wana fier oke kotia meshe kolosalela suki ya mondele fier osabote pasi ya mfumukimbango oyo ya yoka oyo mfumukimbango ya yoka omoni yango ntina te me nzoto wana ozodendela soki ye te lelo dendi te toke kovanda letala olingi omela ifo mituna eske mfumukimbango aza koautorize eta oyo mpo na nga ifo tosungana bayindo bakonyokoma kaka tala talongo ke na ntango nano tata mokeli balongo na bakoko bolimbisi nano bandeko na ngai atako naza mabe bosala ata makasi te mpena bosepelisa mfumukimbango na bayene yebisaka bino mpo na bango na ntango mpenza mondele alobi epai ya bakimbangiste te soki bokoyeba mfumukimbango te bino bayindo bokobika te mpe bokobonga te. C'était un envoyé divin oyo aye spécialement libité pour sauver votre race. Alors libité pour sauver le Congo, alors libité pour sauver même l'Afrique, mais votre race. Donc les lots, même ceux qui Moïse à se retrouver en Chine, à se retrouver en Bangladesh, à se retrouver en Nicaragua, na Uruguay, na Paraguay, les États-Unis d'Amérique, na Mexique, na Canada, na Alaska. Grâce à Mfumukimbango na la génération oyo sukuza. Mais là, monsieur Ponosale na Mfumukimbango sangolo des problèmes. Mfumukimbango alobi bato bangataki ndongo na ye basala ntango osala na ye sunga bandeko basosola Mfumukimbango ozosala makasi kondima meme ya bandeko ekweya kondima ya baninga ekweya ntango nyonso obolobaka mabe mpe kosalaka mabe bamoni yo ozomela bani bamoni yo na bekala ndenge bovandaka bozomela bozosala nyonso bozosala bozosabote Mfumukimbango na ntango nyonso oyo bokosala makasi te mpo bayindo basosola ete evre ya Mfumukimbango eza evre ya kitoko evre ya kobikisa bayindo me bayindo soki bandimeli Mfumukimbango fo bandimela Mfumukimbango na bizaleli eno na Kongo na bizaleli Mfumukimbango akosepela te bino na bino boswana
bino na bino bofingana bino na bino boyinana tolobanaka mabe tala esikovani tala ezaleli ntango kaka olobi ke balongwa kuna banani balongwa evre mfumukimango emerite maloba wana te bandeko no na libota bandeko no na quartier esengeli boyeba ete bayindo banso baza na nionga mfumukimango d'accord mais famille na yo bayebi nano mfumukimango te nyonso bazosala ya mabe oyebi ke ezopese mpo na yo ingeka tala toza lokola tozomata nzete mpo tozwa eloko ya ntina mpo tolesa bandeko mabe nyonso comportement nyonso ya mabe bayindo bazosala oyo ezali anti mfumukimbangu eza lokola bazobendo na makolo zonga na se kozwa na yo yango te or yo soki ozwi yango te oeshue na mission na yo awa toye mpo tobakisa niveau ya boyebi mpo bizaleli na biso esala nini ebongwana baopekisa bino rouge à lèvre ote rouge à lèvre yango ebongisaka biso nakombana na brillant lèvre ntina ba rouge à lèvre nyonso sans exception eza mafuta ngulu mafuta ya ngulu nde basalelaka ba rouge à lèvre siko biso toliaka ngulu siko yo mokolo na mbembo na yo tiaka oliaka ngo siko oza komi tuno nga namonaka soki nina tya ndombolo omona kaka fatigue ezoya me fatigue ekoya te na ndenge nini mpo batiaka mo ntina crayon de beauté soki le mosu bolobi mokonzi atyaka kaka bongo mpo abangisa ngai ye nga naya kovanda pena mpo nabangisaka bino novanda mpo nabangisa bino te biso tokoya mpo tolakisa bino nani wana mokimba bizaleli nini bozala nango lelo bozali awa mokimbanga alobi bosenga bolimbisi ebele na kati na bino me bolimbisi yango bozokoka kosenga yango te mosusu kuta azomona mwana okende nango wana mais d'abord na bizaleli na yo oza na défaut parce que soki lelo bayindo ezala te basi babongaki na bango na bizaleli na bango mpo anini esoni ya nzela ya ntina na esoni ya nzela ezozala nini soki bowumbu ya bayindo ezala te ntina mfumukimango ekozala nini ekozala te lelo soki bayindo bazotema parce que bizaleli bayindo basalelaka mokolo na mokolo eza ya kobalana te na tata mokeli tovandi na bafoye oyo ekoyamba bana bana bakouta na mokila molimo bongo me biso na ndako na biso tokoyamba milimo kifo tose prépare na ngambo botata na ngambo bonengwa parce que tozosala génération mfumukimanga soko bana oyo tokobota esengeli bazala bana nini bana ya milaka ekoki kozala bana ya milimo yungani te me soki na kati ya foyer koyokana eza te tata na ndengwa mezemi ekoti lokola komilengele ezalaka te baboti bayokana te majorité banani babanokota na banzoto wana me bafazero ya wenze oui na mokili ya molimo kokanisa teke na mokili ya mosuni kaka te bafazere bazali baesprit errant mitelengano oyo esungaka bamiyibi oyo bayibaka basheke oyo bayibaka oyo inspiraka bango ezopia bango mayeleke omoni ndenge azokende asalaka lokola oleka otuti ye eza milimo mobimba
Alors milimo ya malamu ezoluka ya terrain miné. Pourcentage mingi ya bano bazobotama na ba foyer ezangi préparation. De bokomona soki tozwi pourcentage ya bavoyou, pourcentage ya bana basi oyo bazosalela mingi pite eza pourcentage likolo. Bana mibali mitelenga pourcentage likolo. Oyo balogique baza moke ozomona mpona nini? Parce que banzoto nyonso eza kobeba bafoyer eza malamu te. Mbala mosusu mpe bokobota mona bilaka, mais difficulté bokozala nango parce que bino baboti bacomportement na bino ntango bazopekisa bino même masanga bazopekisa bino kolia, mais parce que mwana akobotama selon état ya tata na nene bongo. Siko tata soulard état ya cerveau ya mwana, parce que tata cerveau na ye c'est comme faible, hein? Alors akolongola ndambo ya cerveau na ye yango akopesa pa mwana, akopesa mwana cerveau ya makasi to ya pete. Mais au moment où moi on a faible na raisonnement parce que yo tata aussi obéissaki, parce que yo nengwa aussi obéissaki. Faut tenir compte ya ezaleli ya monguna aussi mikotela na famille na bino, parce que quand on bota ba pesa que preno ezala ki déjà mbeba na yo bandeli pona yo imbala mosusu ekokaki te omela miliki oyo bamindele ebongaki omela oyo biso kolia oyo balesaki bana oyo bakolaka na potopoto ya fufu bakola te, mais lelo soki mwana nde phosphatine te mosusu nini Cerelac na Yami Epiton Eli Sona tu na baby no baby na kango te ni bino apo batekisaka bosanga boya na ka po tozalaka na bango elongo. Eza pasi mwana na yo mwana ya Pemba Kalunga, molimo ya Pemba Kalunga ye kobotama ozobekisela ye nzoto, ozoboma bakapasite na ye, ozolesa ye biye bilongo bani te. Yango nomoni siko tata mokeli mpona bongo basalaka ete majorité ya bakonami fo bakende kobotama na famille pauvre, bazanga ata couche ya kolatisa ye, balatisaka ye plus mataba mangwanda ya mama po avibre na liputa ya mama plus ke na couche travaille na bato wana. Nengwa azanga mbongo ya kosomba Cerelac asalela mwana potopoto tibino ozomona mama kingai mokola ya kosakana te kutu mwana na bango akoka kolia o wana koyoka ka suscité soko zokoka kosomba Cerelac te tika mwana no adia na ye o wana ako vibrer wana na fuko masangu bachambinzo nikela ebinzo o wana mokola mutezo sala bongo ekina ikisoke binzo eza mokola. Allô, ok. Allô, ok. Allô, ok. Organisateur soko sengi milefu
likambo esili bosalaka erreur wana te soko gifle motu olobi milere motu wana pa bosani yo po bosani eza tala mokolo moko akoserapele na yango te siko soki aserapele eka alobi na yo ke osalanga mabe ogifle ngai yo olobi lembesi nasengeli yango bolembisi mais ye siko na ngongo ana serapele eloko oyo osalaki ye donc logique bolimbisi esilaka mikolo te même yo moko se rappele na yango balingi bayebi soki ntango se rappele na yango kende koyebisa moninga bolimbisi na mabe nasalaki yo mabe nasalaki mpepa kalunga balongo ke balongo ke balongo ke na oyo bopusi age bosunga bana mike parce que boza na problème bien toza na problème epa tata moke oyo eza grave eza nini na liboso na kati ya bomoi ya biso lokola tozali awa na bana mike na mikolo tozali na 4 étapes. Étape ya liboso charge eza na baparents de 0 à 13 ans. Charge eza pa baparents. Mpona nini pa baparents? Parce que bango mutu baza na devoir ya koencadre yo. Bango mutu baza na devoir ya kooriente yo oyo kozala. Mais dès qu'on bandit 14 ans, responsabilité eye na yo moko. Sikoyo na vutuka moko abanda kokanisa. Kobanda na 14 ans, to kobanda na 13 ans, ke oyaki kovutuka. Ndenge oyekolaki komela masanga, oyekolaki komela cigarette, oyekolaki kolinga basi, kolinga mibali, ti ndenge oyekolaki bongo. Ti mokolo sango ekutaki yo, deuxième étape ino yango wana. Na deuxième étape wana, oza ignorant. Ignorant, oyebi te. Mais oza innocenté. Tozoyoka na malamu. Oza innocenté kolobaki maye nasalaki na ntango wana ngai nayebaki na ngai te. Oza coupable. Parce que ntango ozalaki kosala yango mingi ya mai mingi wana mosusu ozosala oya kobombama te oyaki komela liamba liboso bapara oyaki kozwa mwasi na mobali kosalaki mwasi na mobali na biso bapara bayebaki bino na baage wana ntango bobandi yango bobandi na biso bapara boya kobombama ti bobombamaki boyebaki eza mabe jamana bobombamaki bongo batondomi donc parti wana nyonso boza baignorant mpo boyebi te ke boza na ngambo mais boza bacoupable parce que bino moko boyebi ke eza mabe bongo batondomi okoti na nganga olobi te nyonso wana ozosala yango culpabilité ezali bino mpe boza na ngambo bobanda bokotaka na mokili bobandi komela masanga bobandi kokota banganga bobandi kosala nyonso ti mokolo vutuki deuxième étape na yo siko troisième étape na yo wuta mokolo vutuka ti na période oyo ya lelo ndenge tokomi lelo nyonso oyo osali na kati ya nsiku tala siko pourcentage na yango otosi mbala boni parce que oyo nyonso osali ya mabe ezali osali yango na nko
double culpabilité. Aux inconscients et aux coupables. Troisième étape. Yangwan. Sukotanga babula. Les ans à Mosusu, les lois à 60 ans, à l'obité ngasi na tika na banzela wane. Et au tika te parce que 60 ans vous te lembisi yo. Quand vous allez qui na 20 ans, Ozaki Mogulu, 60 ans. Les hommes dans la mousse, ah, on a des pas dans la bécala, bon, aussi là. Vous savez, ceux qui m'ont dans ma boko, alors qu'on a battu au tika, il faut au tika, aux anambongo, au keité, voilà dans le binatiki. Comment on est? Alors, Bota la sipo, tant la réparation, tant la bamboula, Uta uvutuka ti lelo na babeba na kisiko zala teti esika o négligence siku esika o mona ke bon m'en sala bambula wana siko soko lingo banda libongisi. Oui, parce que faut ça lingo libongisi siko totalisé banda 13 ans ti lelo za na mbula boni ya âge na yo. Il y a des pourcentage parce que ceux qui, par exemple, avant au bout tout cas, vous avez 5 ans, il y a des bébés, 5 ans, il y a mon akacha au bout tout cas, les amis, pour la sala di bongisi. Il y a un bébé au sala. Et après, au côté psychophase, et non, on a bouqué au picolama, et bébé. Ce qu'on a là, du bon scénario, on s'est dit à la bonne. Alors qu'en réalité, mais ce qu'on tika bécalate, ce qu'on tika puitité, ce qu'on tika pématongité, ce qui peut l'embissa kabatuna bizale linayo, donc on tient au bon milieu. Et si quelqu'un peut soigner, pour éviter, parce que ceux qui vous soignent entre bino bavutuka, et les Nicolobes de Bonaki, si tu es examiné, il y a bon de ce n'est pas ma photo. Photo que ceux qui m'ont dit que je appelle si on sala, quand tu as cop na quantité. Parce que cop wana ozo sala, kebelango. Sala makasi moninga so appelle si on sala salani, et mata. Mais ce qu'on peut essayer de faire, il y a une culpabilité est grave, plus que le moteur est dans le alors, quand il y a un moko, ils allaient donner la convention, Bazana mobile ici Bouddha, mais Corona, et côté Libango, qui déjà plafond, il y a 1000 morts. Alors, ma commune a plus de 46 000 contaminés. Tina lelo qui sina le monalité. Donc, risque 46 000 à la sur Bakouf. Les Chinois ont un hôpital, ils n'ont pas monnaie dans 10 jours. Nicolozomi, hôpital Wanisili. Bazana niveau ya bon matin nini? Bon wane utagataka awa. La Chinois, gouvernement chinois dit ici 43 milliards de dollars. Quoi fait ça? Bah ici nous ils ont la province wana pour le la bataille 43 milliards. Puis ce budget ils ont la 4 milliards, 5 milliards. Nambula. Mais bah nous bah ici en Okaka pour le mikolo ma tout ça. Mbongo et utakao. Bah indien, hein? Bah indien. Si nous avons commis Congo, Congo vous devez voir ici Bango. Liban, Congo. Hein? Dans 1977, 78, vous voyez pas ici à chaque Leyland. À chaque Leyland.
babiso na tosalaka ngo échange na bafille ya mafuta biso topesi baindien mafuta bango bapesi biso babiso na ya achat mais bozwi baindien na balibanais bobengi bango awa parce que bino crise ya aérianisation bango bakei babandi kokende kozwila bino babilamba na New Jersey kuna babandi koya kosomba bakotiseli bino baradio babandi commerce botikeli bango zone ya diamant bakomi bagrand fournisseur ya diamant à travers le monde liba mati inde mati lelo bakomi bagrande puissance bato nyonso na mokili oyo bavwamaka bino bakovwamisaka bango même bachinois bino bakopesi bango momene donc eza na mboka moko te na monde kovwama kozanga afrique précisément Congo. Salamakashi, mato ya koyo. Bosa kokokisa. Motema ya kolata ezaleli ya sika ezala na bino bobotama ya sika.